chaîne Yassika ya Kinal Maleko abi bokota bo s'abonner Congo K TV Congo K TV et yena makambo Yassika bokomona que non association munene sami na kata lifulu bana lifulu o bo se retrouver na quartier boye mboka kala bo beta kana Congo K na YouTube bokomona masolo ya mboka Congo K TV et na makambo na yango buluka ki yango bosilisango Congo K TV buluka ki yango bosilisango Congo K TV et na makambo nango totika koskoke bato ba mbongo bandeko na baganda souffrance c'est dans la communauté congolaise ozui mbongo ya mutu mata mutu akoma bien ozui mbongo ya mutu c'est là de sacrifice toujours souffrir mbongo passe il y a le fameux mutu la mukuna tongo kanda 4h du matin. Ouais, en tout cas, merci beaucoup. En tout cas, dans l'émission qui toque, il y a Edo Flash TV, où il y a libre pensée. Vraiment, Edo Flash, en tout cas, merci beaucoup. Dans le Ozo, peuple congolais, précisément en Afrique, partout dans le monde. Congo, n'en parlons même pas. Donc, vous s'abonnez toujours massivement à Edo Flash TV. Il y a artistes complets qui n'ont maleko. Il y a tous les artistes comédiens. Il y a Edo Flash. Il y a tout le monde. Et puis il y a Franco Nabango, Gianni Faye, Place aux Ali. Merci beaucoup pour vous avoir toujours branché dans ma solo du Toko. Léo Tozolo Belanini. Léo Tozolo Bela. Vraiment, Makamozo le Kanamokili Oyo, la communauté congolaise. Makamo Baganki. Makamo Baganki, avant tout, Baganki, mais tout le monde est sima. Vraiment, na bateau bazo linga baya poto, to na bateau basepela baya poto. Ndeko nanga ya mwasi, ndeko mobali, poto eza bien. Poto ki makate, poto ezali. Au moins les logos dans likansa ya poto, poto bakanga ngote, poto pesa na kleti. Na kosenga koya poto za sacrifice. Comme na pesa poto, so que na ebisio kumbiso to vandi awa na Europe précisément. So to lobi lelo yo que non au sala pour na sala ka moi na place telle na zo moi 200 € na $200 pardon nous en Afrique. So dit que non na $200 nous en au zo ka wana vanda na yo kuna pozo ka ngo olia ka moi mkie bo comprendre na za ndako na moi na kata ndako. Bo comprendre pona na kata ndako wazo le na moi na ngaki na maleko pona bomba ka bangote. Donc voilà. Donc c'est normal. Papa to maman va en Afrique au foot à maganette moi 200 € na yo $200 pardon. Olingi oya poto. Eza mabete. Emsusu grand frère na auto tata moi sina auto noko na yo azaka na poto. Oui eza mabete. Mais place au commenter likolo ekweya. Likolo ekweya. Ovanda ka no bio lingi poto. Oui to boite. Soki na pétition na bikeno a biso tozana kasa poto. Tozomona ba réalité boye. Bino ba non botika nga bino ndo bokenda kuna si bozonga wana ba réponse ba na Afrique déjà ba na ngwana bino moko vani 20 ans 15 ans sozonga nga sona ne poto to pesa conseil tika nga pena ya to kotika e koma to tiki tanto tika ka mutu alinga ya poto za kandeni foto luka ganki to luka mutu oya ko mema na poto parce que yo bino ba nini wana ti pour ça là yo kende yo kota ba bureau ça là ba procédure o bien monter. Merci na tonton Dick Wakuna Kata Vincent Ozolandanga. Merci tonton Dick les sages Wakuna Kata Vincent. Merci na Ozolandanga. Merci aussi na Mimi Dimuka. Vraiment en tout cas merci vous avez toujours branché votre tiranga na ba conseil. Ndeko nanga linga ya poto to conseiller alboyi koyo kalinga ya poto oui poto bakanga ngote poto ya mutu nyonso. To luka gangi. Tant to luka gangi wana bagangi pe en tout cas bandeko so bagangi en tout cas vraiment yangoti. Ndeko mwasi ndeko mobali a souffrir na Congo akangisi mbongo na ye bandeko ne na poto basangisi mbongo ba pesi yo gangi po yo mto ebinzela ya koyela ya kotinda na poto ozo mbongo ya ndeko na biso ba pesi yo etanke congolais so aza mwana mwasi congolaise ba pesi yo mbongo wana mokomona muta komite ndeko na nga bagangi okomona muta komite ndeko
souffrance place akangseli mbongo wana oyebi yango te place ndeko ne mobali to ndeko ne mwasi na poto atindi mbongo po ndeko ne aya na kati ya poto oye passe nto mona bakayo te bakangisi mbongo po ndeko mwasi ya poto yo soit disant gangi bapesi yo mbongo yo mtu komisaka bato ndeko na ngai ozwi mbongo ya mutu ozwi pe mutu bien ndeko ya des fois bato bazokufa na banzela mai ya des fois bato bazochola tozotala ngo na bainformation ozwi nga nayebi kaka kino osalaka formalité mutu akozwa avion akiti na Roissy ndenge toyebaka biso na poto to topesaka ganki mbongo ganki akobeta jamais lisolo kino akomema ye nzela ya lufu akokota ye nzela kimpese jamais abetaka bango ezalaka kaka papa akokoma kubanga te akokoma tozwi mbongo mpe topesi okosenga mpe mbongo moke te omona osengi mosusu $6,000 américain mosusu 5,000 papa opesi mo nga zwi bakala na kopesa mbongo wana 6,000 nayebi kaka kino mwana koya na avion to ndeko na nga koya na avion to leki na nga koya na avion noko na nga koya na avion mais yo ozwi mbongo ya bato papa oboyi formalité normale oke na motu nzela ya ndambu tiki Maroc Grèce donc ndeko ntango azoya déjà ayebi nde balangue nyonso tu wana parce que omemeno na tiki emwe ya tiki avanda wana na kata tiki wana akanga langue te akangilanga bato na kata tiki olongo lembe pamasuwa yakubata Grèce na Grèce susu ayebi susu langue wana bandeko Uganda bolongo kuna au Maroc donc na yebisio bato bakomo baraba sans cesse toujours les mapapu kana mapa mutalembi ndeko na ngai okomona pe mutongo akomi na Maroc to komi na Turquie to komi na Grèce po koma place ndeko na zato na France to na Europe a comité ndeko makambo esimbi te ndeko na nga Uganda mais tant ozo mbongo mutu $6,000 américains ndeko buka pe bakale tant mutu ko et puis bino baganta ngo bino baganta vraiment omona pe na nzela mwasi wana so za mwana mwasi afuti yo mbongo bapesi mbongo po akoma na poto okomisie mwasi nayo ndeko yoza ganki bapesi yo mbongo okomisi mwana mwasi na nzela na Turquie bozoza na ye boke na Grèce na ye na Maroc na ye combien de bato bazokufa combien de bato bazokufa na nzela na combien na mama tozomona bato bazokufa bazochola na nzela ya mai ndeko ganki ntango yozwaki mbongo $6,000 américains et ça pour un avion même maintenant pour un avion ya Roissy te mais qui était na Orly et ça quand nous sommes basés les aéroports quand même ndeko bato bazokufa bazeme ezoma na nzela mutafuti mbongo na ye apesi yo mbongo 6,000 mais akoya mso akomi pete soki mpe akomi awa omona zemi oyo ya nani azokoma na nzela ezoyebana te mso ya ganki mso nayebi te bakanki mosusu omona akomi na nzela akimi bato na frontière donc ati bozalawa nazoya akimi bato na frontière papa ozwi mbongo bato wana ozwaki neti 10,000 tu 6,000 ebe 60,000 ozosombi bakaya bien ozorenie basiki ngandi banganda na mbongo bato ntango kozwa mort subite apres lobi famille eza bafamille mosusu baliaka mbongo na bango te ndeko ganki baliaka mbongo na bango te moto mosusu okoza olie mbongo na ye abikaka nzambe ye moko atala makambo na ngai me moto mosusu okutana na ye olie mbongo na ye abingamaka nzambe eza te amemi na banzela nganga talaka na bambetenge wana mpo momoto eza facile tala bambete na se facile ndeko aki apesi kombo na ye okei bafamille mosusu bameka yango te olie mbongo na ya mwana ye amemi mpe na ndako nganga mpo ekosimba parce que eza na effet bino kokoma ekesimba te olie mbongo yango mpe bongo okekopesa oketya mabonza one na pesi mabonza bata elie mbongo na yo esa eloko te non na yezo so opesi mabonza kokufa te oliaki mbongo bato mabe bino kokoma ndenge olie mbongo bato nini apa ona kosha dime ate baningi kezala sans effet non papa bozo se tromper bozo se tromper comment olie mbongo ya moto kena etya dime oyo bakena ekosimba te kozala nini sans effet non eza motoki na yo te papa na passé oyo kozwa dime yango nayebi te so mpe nayebi mpena provenance ya mbongo wana vrai passé akozwa dime wana te voilà parce que bozolia na mitoki ya bato bokenda ngo bokomi kolambola ngo na babara bokomi babos na mitoki ya bato ndeko mibali eza bien te ndeko apesi yo mbongo moto mosusu na ngola bapesi yo mbongo papa ya makambo esimbi te passeport ya moto espire na maboko na yo
okosaka mutu na kotisa passeport na kotisa limaka te une année ya voyage vraiment ndeko mobali passeport respiré pesa ta passeport ya bato mutu asala ata seconde na vie eza na bato baza na ngola donc babandela passeport donc bana besoin ya numéro ka ya passeport wana mpo mutu abandela yango mutu aosenga ozongisa te passeport olingi te vraiment baréalité mpe ya poto boyebi yango te epuis mutu mosusu omona abundani ndenge wana akomi na poto awa ntango tokoya na poto awa ndeko na ngai olingaki poto oyeti okomi eza na bato mosusu mpe bagange mosusu bakomaka malgré tout souffrance mais bato mosusu bakomi oyo bakufi oyo bazwaka zemi na nzela bazwi zemi oyo babebaka vi babebisi vi na nzela eza na bato mosusu babana na frontière abana na frontière combien de bato na ngola wana nzela lufu na rio dange wana babana na bafrontière bacolonel na bacommandant ezaki volonté na bango te bakomi kobota bana basoda po so obali colonel kasi obotaka bana basoda te combien de bato na bafrontière eza pasi mosusu ntongo okomi na poto réalité ya poto makambo ya poto ebandi il faut bwaka il faut benga 115 so ozali mwana mobali 115 mpe moko akoyamba nodi ntango otuni kaka kena avec les enfants non sel abi place eza te otandi bacarton na gare du nord otandi bacarton na gare de Lyon okomi oyeba bakode ya baimmeuble ya bato mpo kota kolala osho kuna na poto mpe botike na kini kuna bakomi kobenga yasi akoma na poto code yo awa mokama mokanda na obongisi te poto mokomona ozovivre bien bapekisi yo non bino mo bozala kuna si bozonga wana langage na bango me toyawa tokoma tomona makambo ndenge eza yo sikoyo ozosala na yo ozosala na kini ozala mbongo mpe ya bien na ndenge ya kini papa bavoyageaka soki vi na yo kuna na mona kini ezoperturbe otali keno non na voyage ntango okoma mofoluka mokanda il faut bwaka il faut sala boye omwa mpe mokanda mpe esimbi te omona mosusu 10 ans na poto mokanda eza te mosusu 15 ans 20 ans aza na domicile te fixe lobi awa lobi kuna souffrance ebandi voilà siko okomi koraisonne nyonso to bayebisaki yo okomi koraisonne mosala nanga ata nazala na kini nga mpe nazalaka nanga na libala ya kingani nazala na libala ya mutambongo nga to naluva na kini na banda koteka boye ndeko na nga eza pasi yango moni poto mboka oyo okoma te likolo ekweya mboka oyo nyata makolo te okonomona kuna c'est un paradis non l'Europe c'est bien poto eza bien mais eza paradis te bandeko na nga bolanda nga eza paradis te awa nga ntango nayaka poto nga moko pratiquement mpo nabombaka te nga ntango nazoya poto nayeba keno nde tomati avion tokozala likolo mais namonaka pa oyo tokiti na se mais poto nayebaka ezala likolo tokiti yo mpona kolakisa bino keno même bino boza kuna likolo na Congo na biso toza na poto awa biso totambolaka na se bino boyebaka kuna bango seke batambolaka likolo dans l'espace non donc tokoki tomati tokiti mpona kolakisa monene na nzambe bino tu boza na se poto eza paradis te poto mpe eza na bapasi nango poto mpe eza na basouffrance nango bandeko donc toyeba eloko nini tokosala na communauté congolaise na biso totika koskoke bato bambongo bandeko nanga bagandi souffrance eza na communauté congolaise ozwi mbongo ya mutu mata mutu akoma bien ozwi mbongo ya mutu sala mutu sacrifice tozosouffrir mbongo pasi yele fomona mutu alamuki na ntongo kanda 4h du matin 4h du matin ntango nino moréveil ebetaka ngingo mutu fokele mosala omona mpe mutu akomi kobule mbetu na ye moko alamuki boye ateli mbetu afioteli mbetu mpo ni kanda ya mosala akangisi mbongo na baneige azokili mosala baneige akangisi mbongo apesi mpo ndeko na ya ndeko nanga bagani vraiment eza pasi bino mpe ndeko wango bokoya mosusu okomi mpe bandeko mais ede mpe moto wana moto abengisi yo yo koya okotino moto okomi moto bilamba batela boye griffe bazonga boye ngai namonaka na musika namonaka dile nzongo fona nakoma dile nzongo oyebi ta dile nzongo asala mpo koma sapere oyebi yango bozosimba bakisi yango bozokoma bapédophilie mpona nini bolingi bilamba kolata eza bien lata na yo mais yeba aza na ta na yo oh vraiment et puis respect ya bavisite epai ya moninga respect faut tozalaka na respect
oye pas ya muninga yambio zala quand même le respect à soi-même vraiment muninga yambio on ko respecter o comme nda kuna ye o comme sur ko boye o comme ko kande mauvais service o comme ça boye ngota comme mal à l'aise ce n'est pas bon de kona ngai yo mona poto lelo bato mingi bazo ngoya baso bato banda côté pourquoi parce que tant yambi mutna ndaku et comme tout un problème au PC condition non ndako nyonso tout partout ndako kakate partout même dans le gouvernement mais bien que ça là partout même l'église et dans les bien qu'on a dans l'église yo donc comme ndako bato mutabi que non ah non tout ça yo limité ce n'est pas bon tant on tona ko loba ba yambi na siko bon vraiment ba ta potango ba yamba ba non ndeko non c'est pas bon ce n'est pas bon ce n'est pas bon yo mona mutu zo be mutu yo ko tala mutu ndako o comme ndako tala mutu na vie des athées ce n'est pas bon mona zo téléphone akangi o benge oza ngai oza non naza kota gadi non pas boy na yo koma wan aboyi na ye aboyi parce que so on a trop de problèmes vraiment ce n'est pas bon hein bande ko to la muka mais ezanini on a communauté congolaise ezanini vraiment ndeko mosi uyewa makamabe basi bano babo yango te ozi poto omilati poto ndeko mobali ozi poto omilati poto yo wana bangana osala ke loko te osala ke loko na kinte o tika ba parents passe o mutu na via bikedi o mutu na via ya kolia mapa ya okauka o combien o changer hein kobenga mutu petit devant famille na eza pesu mabe. Comment il y a des gens qui sont petits? Ils sont petits dans la famille, ils sont petits dans la petits. Mais non. Si vous avez un colo, vous avez un colo. Vous avez un colo. Mais vous avez un petit colo. Ce n'est pas dit que non. Tu vas dire que petit. Non, c'est pas ça. À cause de moi, vraiment, il faut la dignité aux environs de la famille, aux environs de la famille. Il faut avoir besoin de dignité. A cause d'appel nga mwasi moya mukolo tant yo benye pesa miso mwasi wana okitisi hein et pour mutu yo yebité mais comment ko benye pesa mbala moko mutu yo yebité omonika mutu mamo peti aka non ko tala mandefu te pour nga pena chema ndefu ngo ya pembe asa za mukolo pesa mukolo te na cheka ka on a décoré yo mona mo mta peti aka biso to ko biso ya poto kala yo za histoire na mboko papa bon ko za histoire na mboko lobini. Connaissons le mot lobini. Oh, mais ça la 20 ans, nous comment la scène dernière bon. Nous avons ça boya, tout ça des noirs, mon gars koufa bon. Non, tu as mon gars, yo petit yo sali combien de temps pour ça. Yo quand petit on 20 ans sali 3 ans, petit dans histoire dans mon côté. Vous comprenez? Au moins qui c'est maman dans histoire dans mon côté mais par rapport à quoi? La histoire était par rapport à quoi? Parce que à boire quand moko a tient ça à côté de la histoire na moko. Yo su ko mo vieux mo beaucoup mais quand on peut dans histoire histoire ni. Parce que tant boka qui ba ça qui à côté de l'histoire. Nzela yo lekela ki akene bo fois ye pour le kango. Tant akena sur simita kina sendea. Yo pour le kango. Okele ba resto dike. Okele ba quoi rouge. Olana ba 115. Oleka beta ba ninga ninga mais comment ko ridiculiser monde pour yo comment poto le yakala. Surtout ba ça à 30 ans. Bino ba ça à 30. On m'a dit si kabo petit so ya poto baby. Non, yo nem to baby. Yo muto baby. Eza poto te eza yo nem to baby parce que o yena poto mo na mboka batu ba charisme ko filé pa oli musalati. Ah pe le temps akankan ba biloko na ye. On ko beta ba chèque et ça va souster. Ba kula et si m'a souster. So comment ka petit bino poto ni mo mabe hein. Petit biso tant to zalaka. Mais tant bo zalaka mais parce que me manga fi mabe. Ko me manga fi mabe. Ya na lunda ya ngwana na lunda ti. Na diamant kuna na place ba nous so diamant na lunda kuna. Combien de personnes ba nous ba 100 000 ba 200 000. Mais abando ko yeba lobité. Mais yeba ka lunda kanga brusquement. Au les 200 000 lelo, vous l'amour to boya pas lunda kanga mi. Avec comme histoire, ba sala boye, petit na simba ba 200 000, petit ngana mto ko sanitaire, biso ba série to zalaka bon vraiment bon petit bino ba simba bon côté. En tout cas, bande konanga, tout ça ba congolais, tout ça ba congolaise. En tout cas, on a agressé Binoté. Ceux qui ont agressé Bino, en tout cas, peut-être aux gens qui ont Bino, mais parce qu'ils ont allé à Bino Ndeko. Mais vraiment, Toyeba, quand même, ils ont ça la passe. Toyeba, objectif Nini, Toyeba na poto.
projet nini toza nango toyeba projet nini donc bino boya kala ni na bisaki bino kwa kino bosala ba 30 ba 20 ans biso toujours ya lobby oyo bino fo boyamba biso bien botalisa biso comment toko fonctionner na poto toko marcher ndenge nini tala ba passe d'échange de paroles ça vraiment bien ve na kuti ve poto tambola ndenge nini ah petit nembo ya etamba fo ça bo to tika ba fan pauvre na kini ba fan bazo souffrir na kini pas leki to y na poto na mboka bat aussi opportunité ya na mboka oyo mais faut tout ça quand même un projet za nini est-ce que les canisi za nini tant to ya na poto to y na mboka munene poto zo mayele pour plutôt que investir na mboka to to mayele ngo est-ce que tout ça na projet mon côté lobby na biso za nini est-ce que tu préparer nini na ba retraite na biso nini tu préparer oyo kufaka pas sans projet mais ça a 20 ans ou ça a 30 ans aux autres bon belé mais ceux qui ont les canisi mo ya bien au ça les sociétés mo boye sur ça les canisi mo boye ko investir loko mo zo ko tambongo to na mboka na pays to partout aux aider peuple congolais soit aider peuple nyos vraiment famille na kata famille aux aider na kata famille donc na communauté nyos par-ci par-là aux environs na biso vraiment et ça la moi bien papa mais au monde mo so ko tuna projet na nini ah bon nga projet na ngeza donc le biso na lamu qui fona démarrer car na kende il pas ya nini ko lien taba hein vous les projeté vous les projet banganda hein vous les projet zali qui non aux mbongo aux ana idée parce que tant osala musala il faut za na moi obi que tant on mbongo oyo na osala eloko tel yango ba bengi projet tozonga sima bandeko to lamuka bandeko nanga to lamuka bandeko na gresse bino te mais to lamuka peuple Congo to telema to aider et vous savez bien vraiment hein ba grade belé hein ba gang hein ba gang vraiment projet nini projet ni bozana ngo ya ko bebisa batu projet ni bozana ngo ya ko tsa ba kuma bien projet ni bozana ngo ya ko aider peuple congolais pour yozu aux opportunités on a soi-disant aux moins réseau mo boye ya mo faut ça kana batu. Ça, c'est pas un projet quand même, papa Nangai. Et ça projeté. Projet Zalitan, aujourd'hui, Tiyo Moroboé. Ça, c'est un déconnant congolais. Ça, c'est un déconnant africain. Pour tout qu'il y ait liboso. Papa, ce n'est pas bon. Toyeba, n'est pas dans la communauté congolaise. Bandeko. En tout cas, vous avez toujours branché dans Edo Flash TV. Et vraiment, aux émissions qui toquent, il y a libre pensée. Et donc, Nzamba Pambola. Parce que les lois, ceux qui peuple congolais la muka na biloko aboye ko ça biso bien ceux qui l'église to roupé moi l'éducation oyo tous on na nzela ya Edo Flash ya libre pensée merci mingi na Edo Flash en tout cas pour na ko silisa tozanga toujours ko pesa mot na bato ba soutenir biso te na ba soutenir Edo Flash tala oti musika a foutu transport Chambéry transport na ça c'est 100 €. Tala oui moi pendant que non tellement canisi mutu tala idée mutu dans Edo Flash aye pour nos émission merci encore beaucoup plus na tonton Dick na 25 messages na ba conseil au pesanga pour sans sourire aux akite mbenga emsu na déborda mais ko va na yo na ça ba conseil à bien merci à maman Mimi Dimuka pour yepe atika ngate merci à famille Malongi Nyoso na mbi Olandanga Freddy Malongi Karine Malongi parce que je change à combo bala déjà Karine Malongi bambo dato papa na venanga aimé Malongi en toi famille Malongi yo ba Sylvie Malongi bino tout bo déclarer peto hein famille Malongi mingi Sylvie Malongi en tout cas famille Malongi en tout bambo dato aussi na Charlie la chicotte de Paris bambo dato ya Sarah la Rose de Paris, Sarah la Rose de Paris, en tout cas, Bambo Tato na Papi de Berne, la Suisse, en tout cas, Papi, c'est pesant, ma grâce, c'est Papi de Berne. La Suisse, en tout cas, Bambo Tato na Fulgence et Gère, na Suisse. Fulgence et Gère, na Suisse, en tout cas, Bambo Tato, vous aurez toujours branché na Edo Flash TV, Bambo Tato na Bruno Ndongala na Kata Dijon. Ah, Bruno Ndongala na Dijon. Nous en raté pas Edo Flash. Bambo Tato ya Laetitia Bukasa Mama Godé Flora na Noisy de Sec qui est bien que
resto du cœur pour so ke kuno kolia okolemba bambota to na Jano Kanu Mbiaka bambota to fona na la pena tranquille Peter Kamba grand garçon à 4 Orléans Motema ya Mamundele Irène Mamundele baboti Rolls na Messi so bozo mona lati boye faut ça quand même bien so moun prend lati boye et la grâce na bango donc on va ça artiste à la propre Peter Kamba grand garçon à 4 Orléans et puis car des autres le plafond d'Orléans il t'a plafonné Orléans tout bambota to et longo na mwasi na yo Nadine Lukoki na 4 Orléans na lingabino tout franco na bango Janifai mwana kitoko ya mobile to pesa na kombo si côté po to zela lunge bima vraiment pote ba to pesa kombo côté ya tata to côté ya mama to bombi kombo ya mwana na mwana mobile Janifai franco ya tous les comédiens bambote ya to na Landrine Bilonda na niveau ya Sembrier bambote to Samba de Paris Alice Batatou Laetitia Bukasa Fana Babote de King Fana Babote mutu ya motomoko bien Nabosa n'arrêtez pas Nangami Balé Jennifer Maleko héritier Maleko bientôt anniversaire ya Jennifer Maleko la fille à papa la princesse là je vous l'ouvre Nebsa Kabino Avabino Bozala Ngasi Nazara artiste complet Kinal Maleko mon nenge salaga mi koto na système ya ba you can awenda you can YouTube chaîne ya Sika ya Kinal Maleko abi bokota bo s'abonner Kongoka TV et yena makambo ya Sika okomona ke non association munene sami na kata lifulu bana lifulu o bo sino tuvakate na quartier boye mboka kala bo beta kana Kongoka na YouTube bomona masolo ya mboka Kongoka TV eyena makambo na yango bolukaki yango bosilisango Kongoka TV bolukaki yango bosilisango Kongoka TV eyena makambo nango